Kino na 14 Nathan Mambam. Livre chapitre 1er verset numéro 5 kino na 14. Bible na Bissoko. Du temps d'Hérode, roi de Judée, il y avait un sacrificateur nommé Zacharie de la classe d'Abia. Sa femme était d'entre les filles d'Aaron et s'appelait Élisabeth. Tous deux étaient justes devant Dieu, observant d'une manière irréprochable tous les commandements et toutes les ordonnances du Seigneur. Ils n'avaient point d'enfants, parce qu'Élisabeth était stérile, et ils étaient l'un et l'autre avancés en âge. Or, pendant qu'il s'acquittait de ses fonctions devant Dieu, selon les tours de sa classe, il fut appelé par le sort, d'après la règle du sacerdoce, à entrer dans le temple du Seigneur pour offrir le parfum. Toute la multitude du peuple était dehors en prière à l'heure du parfum. Alors un ange du Seigneur apparut à Zacharie et se tint debout à droite de l'autel de parfum. Zacharie fut troublé en le voyant et la frayeur s'empara de lui. Mais l'ange lui dit: ne crains point Zacharie, car ta prière a été exaucée. Car ta prière a été exaucée. Ta femme Élisabeth t'enfantera un fils et tu lui donneras le nom de Jean. Il sera pour toi un sujet de joie et d'allégresse, et plusieurs se réjouiront de sa naissance. Alléluia. Amen. Merci. Alors, tobandaki kolobela sur les effets de la prière de foi. Tolobaki que ba effet à prière et à foi ezalaka na balolenge misato. Lolenge liboso tolobaki les effets immédiats. Osambeli mbala moko et ya nepesami. Peut-être kolobake ekoki kozala pe na losambo esalami ba effet esalami mais esalami na courte durée, pardon. Donc na mwata moko mais ya mulaite na sotomonaki prière ya Ézéchias oyo tango bayebisi azokufa asambeli Zamba lobi na kobikisa yo mais après 3 jours et salamaki bongo lelo tozolobela les effets de la prière de foi, mais les effets oyo ezali à long terme. Alléluia. Effet ya prière ya kondima mais effet yango po esala ezwi tango mulai. Alors et si tu as kotanga ezali lisolo ya mobali moko na mwasi na ye, mobali kombo na ye Zacharie azalaki mosali na Nzambe sacrificateur, bongo mwasi na ye Élisabeth mwasi pe ya sacrificateur, mwana ya sacrificateur, donc bazalaki na libota pardon ya batumbi mbeka, libota ya basali na Nzambe. Et ndeko oyo Zacharie asosolaki ke mpona kozala malamu na bomoi ya kondima abala mwasi oyo pe aza ya kondima. Lobelanga nano amen. Awa nafungoli nano mwa parenthèse. Bandeko nabondeli yo na kombo na Yesu. Yo ndeko na ngai ya mobali oyo obali nanu te. Yo ndeko na ngai ya mwasi oyo nanu obali te. Nakoyebisa yo soko olingi bomoi no akondimama ebatela malamu
kobala libanda ya kondima te. Naoki ondiminga malamu te. Kobala libanda ya kondima te. Ndeko nanga mwasi babala yo na mobali oyo aza libanda ya kondima te. Soki bosi bobala naki yo zalaki libanda ya kondima, yebe libanda ya kondima, sikoyo yo ye okomi kati na kondima, na bondeli yo oboma libala wana te. Kasi bondela ete ya yo mobali to ya yo mwasi akota pe na kati na kondima. Mais soki na nobali te yaya koloba te ke na kobongo lisemo te yo za molimo santo te. Epele na bombo ya bakristo ekoti mobulu po ye mondimi me andimi kobala mopaka. Waza mato ya koyoka nakangi yango mpe mbala loba amen. Nayebi te soki okoye pa pasteur o papa noali molakisa oyo mobali oyo azolinganga pasteur abi me oui aya pasteur aye papa boni bon tosambela te nga nakangaka miso tozoyeba osamba bon saka pasteur asambeli sila bi bon kombo nani apesi kombo osambelaka wana wana église de noir tobatumwi papa nanga limbisanga tata libala bongo opambolango. Merci, opesi réponse à kitoko tata. Donc apoya na ye koboya libala ngo ake na ye. Inza banda ndenge nini Bible lobi boni molili ekova de sika moko na Paul. Tokandi tango eza mingi te mais nandimi ke oyoki ndimi koyoki mingi na bandeko na ngai ya basi nde nazolobela mingi azala kitoko azala bien azala na mbongo esi aza na Yesu. Voilà. Alors libota oyo mwasi na mobali Zakari mwasi Elisabeth balinganaki pe Bible etatoli mpo na bango. Verset 6. Tous deux étaient justes devant Dieu, observant d'une manière irréprochable tous les commandements et toutes les ordonnances du Seigneur. Donc, bandimi penza na kati na nkolo kobanga Nzambe mpe kotosa maloba na Nzambe ndenge esengeli. Seke na bomo ina bango mibale mobali avant bala mwasi ayeba ine nzoto ya mwasi mususu te. Mwasi pe avant kene na libala ayeba na ina mobali mususu te. Seke bango nyonso ntango bakoti na libala na bango na bobangi Nzambe na bolingo na makambo nyonso ya bonzambe kati na bango. Babalanaki bilenge trop jeune babalani lokola libala nyonso soki esalami sika na kati ya mwasi na mobali kati na bango bolingo posa na bango ezali ke nsima mikolo awa mama koma na zemi mpe nsima mikolo mwana asala nini abotama. Bien-aimé na koyebisa yo soki mwana mwasi na mwana mobali babalani ndeko na nga ezalaka na bato nyonso oyo miso ekoma kotala bango mingi otalaka mwasi yango mikolo aoboka basoyo asaba boka basoyo. Est-ce que ti ndenge babalani boye ça fait déjà 2 mois siko toke 3e mois abeli makasi donc tu akopela mususu bato basepelaka nango mpona nini babamonisaka ezali bilembo Yakobanda Mukumba. Alléluia. Alors, si tu as un peu, babondelaki lokola bilenge, elenge mobali elenge mwasi, oyo balinganaki na libala pe posa ya kokota kati na bango ezalaki
babandaki kobondela mpona likambo wana ntango nyonso. Kasi Bible elobi ke bavandi na bolingo baumeli mwana aza koya te, kobota ezoya te. Nzoka mabondeli ezalaki kosalama ke Nzambe alola, Nzambe abomoi sala. Alléluia. Sala. Bande otam na pe to balani na mama. Mwana yaki l'hôpital. Et comme dit on peut tout no. Ndenge nini? Ba grand frère na ba tout, ba grande sœur ba tout. Sikoyo ndenge nini? Ndenge nini? Grande sœur na mutu moko na mu ba de ba swana sans que nganaye. Mobana bi ke ba mamsole kino ba représenter te kuna. Ya atika yo mona ke opesa bien. Ah, ba swana nganaye pati. Oh, alléluia. Oye bien comment qui soki tokomi mutu tolutolala tobondeli Nzambe esili na tie loboko na libumu mama naza kosambela Nzambe makambo esalama ekomoka priere po yaya nkolo azwa lokumu parce que libondeli ya kondima apeselaka kobia. Mama nanga aza wana pepa nano boye bana voilà ye wana azoyoka ayebi makambo na oloba ekomoka yaya tika Nzambe asalela ngolu na bandeko nyonso baza na mabala nano bana bayete ngolu wana epesamela bango loba amen. Alors ntango bakoni na bumutu ezalaka na ngonga moko mabota esilaka. Oh amen. Epai ya mama mabota esili po mbulo ya komi nango eyasumbula mabota te. Epai ya tata makasi azalaki nango eza lisusu te. E na ntango wana tina na bango ya kobondela lisusu mpona mwana aya eza te. Donc libondeli wana balongola yango na vi na bango. Est-ce que eza na mutu moko azokama mutu oloba awa mpona nini? Po balobi ntango makambo ezalaki nanu bien makasi na nzoto na mama azomona nanu basanza na ye tobondelaki mpo mwana aya. Esikoyo mama basanza esili ekatani ngai mpe makasi na nzoto eza lisusu te. Donc eloko moko tokokosela lisusu ya kote kuna eza te. Mais bandeko yokana yebisa bino malgré réponse epesamaki te ke bazwa mwana oyo basengaki, Bible ebonisi biso ke bayebaki toujours kosalela Nzambe na motema na bango mobimba na esengo. Donc les non-réponses ya demande na bango influençaki bango te la façon d'aimer Dieu et de servir Dieu. Ebele na batu balemba pona alobi ke nasengaki na Nzambe likambo na mona kosala te ekomi mpe déjà trop tard esili ngapi na losambo soki nafika makasi nde nakoya. Mais pona bandeko oyo malgré bazosalela Nzambe bazogene babondeli eyano epesami te, mama basanza ekatani, papa makasi esili, me balobi ata tozwi mwana na nzoto te biso toyebi ke bomo ya malamu eza ya kosalela Nzambe. Mwana nde akokaki kozala lipamboli na biso po tosalela Nzambe te. Mwana upa mwana biso na Nzambe ka. Bandeko tango nyonso na lingomba, tango nyonso kosalela Nzambe, bakangamaki na nkolo, bakangamaki na lingomba, pe bakangamaki na musala na Nzambe. Kotune koyi kotuna malelo awa yo so senga epai na Nzambe likambo lukaka salela yo tango ya nepesama te. Est-ce que baveye oyaka kaka? Est-ce que prière à kilti matinale oyaka kaka? O kozala koya yango boye ya nepesa tango moni epesami te osala ndenge nini? Olemba to
bozala kaka ndenge ozala ekobondela liboso. Mais na koyebisa yo ndeko Zakari oyo na mwasi na ye malgré que babondelaka bazwa mwana na ntango oyo ebongaka moto azwa mwana bazwaka mwana te mpo na bango libondeli wana eshe longwaka na motu na bango, mais bazalaki toujours na bolingo ya kosalela Nzambe. Amen. Alors eya kokoma mokolo moko Bible elobi na kati ya banganga Nzambe omoni biso lelo. C'est le papa qui fait le programme de l'église. Alléluia. Aoloba bon semaine yo tambusa pour programme yo teya. Oyo kuna yo okutambusa programme ye moko passer abinga moko na kote. Mais na koyebisa yo na tango ya kala na tango wana ezalaki na mutu moko oyo azako sala programme te. Mais ezalaki ndenge nini? Bakozwa banganga Nzambe nyonso baye. Alléluia. Bozawana babeti nzeke. Ah, tirage au sort, hein? Parce que tu fico fio. Ce qui fico fio wana eye ekwaye epai na yo. C'est que yo ne mutu okota na tempelo okende kotumba meka. Elobi teke soki baponi yo ndenge wana c'est que mbala sima ba opono lisusu te. Eka likama fico fio. Soki mbono kwela kaka yo ka nemto kamisa. Mais ya bukolo wana tango basali fico fio ekweli koko Zakari. Ah, le bakoko Zakari. Ekweli ye. Ah, le kwa lobi ekweli nga ça va na kokende. Siko tango azokota na kati na tempelo, nini azokende kosala kuna? Tango azokota na kati na tempelo, aza komema masumu ya batu nyonso oyo baye. Bango bakokota te bakotika libanda. Donc ti azokende akeli problème na yete lokola nganga Nzambe, mais akeli problème ya batu mususu na kati na etombe. Ezana mutezo kama mtolo bawa akeko memango po asengela batu bolimbisi na masumu. Akoti kuna na kati abandi kosala mosala ndenge esalamaka azosala subitement Bible lobi na biso amona ange moko abimeli ye. Bible lobi ebangisi ye. Verset 11. Alors un ange du Seigneur apparut à Zacharie et s'était debout à la droite de l'autel de parfum. Zacharie fut troublé à le voyant et la frayeur s'empara de lui. Kobanga etoniye po akota kuna mbala atikala ko vivre l'eau bongote. Et c'était pour la première fois. Tango bangi na kolenga wana yoka. Verset 13. Mais l'ange lui dit, ne crains point Zacharie, car ta prière a été exaucée. Kobanga te Zacharie pour libondeli na yo et yanolami. Eza bongo te. Libondeli na yo et yanolami te. Mais libondeli na yo et yanolamaka. Alléluia. Libondeli na yo et yanolamaka. Siko libondeli nini? Oyo azosala sikoyo to libondeli nini? Ah, namoni to komi place ango. Oyo asala nini? Oyo asala kala. Bandeko, nalingi na yebisa yo. Libondeli epolakate. Alléluia. Libondeli epolakate. Limelangai ke tango nyonso to yaka kolela liboso na Nzambe. To bondela ke pa na Nzambe. Ezaka na magasin moko. Oyo esika mabondela biso ekendaka kobombama. Tika na yebisa yo yaya. Ti oyaka awa. Limelanga. Ato moni likambo esalami te. Ato yoki no nzoto mabili te. Oona otuntuki te. Mais croyez-moi bien-aimé. Ezaka toujours na likambo moko esalamaka. Ah, pepa na lokola lokumu na Nzambe. Ezalaka toujours na likambo moko esalamaka. Alobi, olobi nini? Ote.
Nzambe ayanola libondeli na yo. Libondeli ngonini. Ta femme Elisabeth t'enfantera un fils et tu lui donneras le nom de Jean. Bande. Libondeli esalamaka na jeunesse. Jeunesse yana. Ya Zacharie. Libondeli akosenga mwana esalamaka na jeunesse. Na jeunesse ya nani? Ya Elisabeth. Mais tala Nzamba lobi libondeli na yo esi eyokamaka. Mais pona kokokisama. Ah, voilà maintenant le problème. Pona kokokisama, le temps et la durée et la décision ya Nzambe. Ah, na mayele ya bomutu Zacharie salobaki le temps ya ngai kobota lisusu na mwasi ezaki lisusu te. Oh bandeko temps na yo ya mota Nzambe te. Mayele o mokile boza na mona likambo etali tango ya mayele o Nzambe aza na mona tango na yete. Amen. Nani ayebisa yo ke libondeli osala ekenda mai? Nani? Yoko Zacharie abi oh on a dit mwana yoko bota na verset 14, il sera pour toi un sujet de joie et d'allégresse et plusieurs se réjouiront de sa naissance. Et pelé yabatu bakosepela na mbotama na ye. Papa ngana yako sambela makambo batu baadi bata onimisa bako metala na losambo ya kosambela mpona bato baali banda yawe alimbisa bango. Nzamba ya yebisi ye na losambo oyo ozosala ya libanda wana me yebaki losambo ya yo oyo yo osala epesamela eyano. Me maintenant tango ya eyano ngo yangoyo tango ya eyano na tango oyo bango baza na nzoto ekokana te. Ekokana te loba ekokana te. Taya eyano na taya nzoto ekokana te. Na taya nzoto Elisabeth akoki kobota te. Na taya nzoto Zacharie makase sesili. Me na taya ya Nzambe alobi tang eza nano. Naningo kala mutu moko nano silite. Nano silite. Mokile kokolo bake sili. Medese akolo bake sili. Mais eloko moko na yebi soki na Nzambe alobi silite yaya obungise ikiate. Si chen na bondeli yo soki na Nzambe alobi silite obungise ikiate. Tango lobi na ebongo bandeko Zacharie maloba wana est troublé ye. Ami bon ça va lobanam signe nini okolakisa pona ndima kelika mongo kosalama ponga na sina komi deja koko mwasi nanga koko ya mwasi ya koko mwasi alléluia ndako mwasi nanga koko ezala ndenge nini bandeko ange alobi na ye ngai na telemaka liboso ya Nzambe na ye kaka mpona peso sango oyo ngai nayoki epai na Nzambe. Lokola yokomi kotuna soki kozala ndenge nini soki mpe ndenge nini yebango lelo okoma ba munoko ezokangama yo oloba kaka tia amen. Mpona nini mpo Zacharie kati na ye asalobaka losambo wana na salaka tango mwese sala nini eleka. Maintenant oyebiso yo il y a un monsieur qui s'appelle le maître de temps et de circonstances. Notre Dieu. Circonstance c'est pas nécessaire à l'autre côté. Oh non, ma boîte est sili et taliété. Oh Zacharie dit ma case est sili et taliété. Likambo o et talagaye. Oh ya lobaka et salamaka kaka. Bande konena ya bisayo obungisa likiate. Ndeko moko intercesseur ezala kosambela likambo azali kosenga epai na Nzambe
amoni ezowumela abandi koloba na nzambe to ana moya ute kolo na bondeli yo soko sali na likambo na osengo 10 décembre na janvier na osambe na lisusu. Yo kanisi le que donc osambe la no ezaka grave nzambe question lo mwe azai colonel akita major olongwa na ona losambo ezala perte pa nzambe te, mais au contraire ezala perte pa tu vas beaucoup manquer et tu vas beaucoup rater. Amen, église. Donc likambo ya temps yaya mala mosusu kolukaka te oyo bana koluka esalama ndenge nini po te yango wana nzambe bo alobi aotala circonstance oza nango te okoye koloba te ezalaki likambo oyo eya avant eyereta par rapport à quoi yebisaka ntango mwana oyo abotamaki Jean Baptiste nde abotamaki abengaki Zakari koko to papa naoyo kote abengaki papa abengaki mama na ye nani koketi to mama mpona nini seke babungisaki eloko te na kikoko na bango bayoki mongongo ya mwana moko oyo azobenga bango papa oyo baza kobenga ye mama nayebisa yo kobungisa libika te. Yaya abakuka lobi naza na esika na ngai nazozela oyo nzambe alobaki ekokokisa ata eza koumela nakotika te nakozala kaka wana mpo nayebi butu eya ntongo etala moyebima ekozala na mokolo moko oyo nzambe alakaki nga akokokisela ngai. C'est pourquoi bien aimé, même si na demande na yo omona nano eloko esalami te ndimelanga libonde na yo ekenda na mai te. C'est pourquoi continuez à servir l'Éternel. Priez pour les autres. Popola bandeko. Alléluia. Ndeko bali yaya sombaka ta kitoko kende pambola ye. Attends, non, banité. Oh, le côté que n'a pas toujours âge, on va quand c'est normal de pas les avoir les sous maintenant. Non, âge on essaie de quitter déjà. Non, le quitter parce que il y a Zacharie, on va voir que âge peut le kaki, mais le kaki n'a été. Tout est possible à notre Dieu. Oh, ils sont impossible pas battre et pas nzambe, ils sont possibles. Yamoana, atana musiko na monye lo côté on a sengi. Ngai na Yesu mbamba atana na simbite oyo na luka ngai na lingomba na nga kangamana atana na zi eloko na o luka te na otika pasteur na ngate ona okikuna soki babino ka fire okoi okoi donc ozo bakakatwa panzine ya sima te biso kaka awa anenga baote ya biso wana toyebike nzamba zali mabe soki nzamba zalaki te mais sika o nzamba zali yaya esika oyo nzambe azali ata eyindi ndenge nani na suka nzambe wani amonisa tika nzambe na lola apambola yo tika nzambe na lola oyo ondimela ye kolukwa te nzambe oyo ozosambela wana kotika ye te nzambe oyo ozokangama na ye wana yaya kotika te ata na mosiko ozomona eloko te ekozala mokolo moko oyo akoloba lipamboli okozwa ekozala esengo na yo mpe kasi ya ye moko kaka te me ekozala esengo ya bato ebele. Imaginez-vous koko Elisabeth aotambola na zelo koko Elisabeth atambola nini na zelo oyebi makambo nini bakokoka ekolo
Nzambe koko oyo mama Nzambe to bato mingi bakosepela. Nazingi nayoka maboko ya mutu moko oyo ntango akozwa bato ebele bakosepela mpo na ye. Nazingi nayoka maboko ya mutu moko ntango ye akozwa ya Nzambe bato mingi bakoloba merci Jésus, merci Yahweh, merci Yahweh. Tika Nzambe apambola yo, telema likolo. Nzambe nanga apambola yo, alléluia. Nano esili te. Nakufi na lute, loka nakufi na lute. Yaya, na omona oyo ya walaka.